Bonjour fidèles internautes, bonjour, je vous aime tous. Ezali Wabino Sephora Kings. Il y a Tindika TV, Mikolo pour la retrouver ngai na Tindika TV pour s'abonner et c'est juste votre bêta Tindika TV pour cause d'informations ezali précises, réelles na Tindika TV. Je vous aime tous. Tindika TV, number one. Mbote bandeko balandesi et internet ya Tindika télévision, c'est votre humble servante Sephora Kings. Obo mesala toujours ko yamba bisika nyonso basona biso kuta na rabino. Merci pour l'infidélité ou ça toujours na kati ya Tindika télévision. Donc bon continuer qu'on s'abonner massivement na kati ya Tindika télévision vraiment et ça la malamu. Na cadre toujours de to mesala toujours ko lemno actualité ya mboka la biso to ko meka ko partager ko ça la moi ba analyse to zali na ngwa sur place sur le terrain. To zali na moi mboka Ange Kashi la concert na ngai obo yebi boyamba toujours na kati ya Tindika bosolo. Tozali na to komeka moko analyser sur basijo o nga nazali nango awa donc mbote mo na mboka Ange Kashila mbote mo na mboka Sephora King sango nini mwa kala sango eza nango mboke ko kende kitoko nde basango tukuluba lango moko lelo bandeko balanda biso na bokebi nyonso pe basabone lisusu makasi pe ozwi sango to kopanza lelo o partager on na moninga o ya talite po ete biso nyonso totala lolengi moko mwana mboka Ange Kashila toki mwa to beteli solo ya actualité ya mboka na biso tomoni mwana mboka Gilbert Kakonde azali kosenga ete babanda renseignement na 2021 pona ye to kokozo mwa likanisi na yo par rapport nango ngoli kanisa kitoko soki mwana mboka Gilbert Kakonde akomi kosala musala ya ebonga na ye mena koloba longonya papa musala o batilaki wana ezande musala ya ngwana o bandi o l'acceptation ke Gilbert Kakonde azosala musala ya mboka ezate musala azosala pona intérêt moko bona okita azosala pona intérêt ya IDPS mais azosala musala ya mboka recensement eza important eza penza important pamba te na mboka nini bato bazo présenter carte d'électeur lokola identité na bango mboka nini bato bazanga identité mais Gilbert Kakonde longonya na opamba te musala ekomi kokende bao bazobanga o soki ndenge nini bazana bango kimia soko za Rwandais te zala kimia bochaka minoko belebele kosala recensement o ebangisa bino te pamba te za musala oyo il faut ye asala to sala ba 17 ans 18 ans tozwa ba carte te mais lelo soki mwana mboka lobi te to ye ba congolais za nani toye ba mopaya nda zanani mais faut ko betela maboko longonya musala to kozela ngwana tozozela ba conflit mwana mboka ngana sepe nango na yambi yango pe kitoko mwana mboka to lobela mwa masolo ya Zoé Kabila to moni ete bazali kosenga ete démission na ye to ebite soki démission nango baza kosenga ngo par rapport à ni to kokozo mama lobe pa na yo mais ndeko Zoé il faut a démissionner na zolo bango mikolo nyonso ba congolais soki ba Rwandais lokwa toza déjà infiltré kala mingi te tozoye bana banani baza ba Rwandais banani baza ba Congolais grâce ya recensement oyo mais ndeko Zoé tozala na culture ya démission soki mosala na yo ofandi ebonga wana ye ko sepelisa bato te neti yo ozala ba crime belé de 1 de 2 nanu yo banda déjà ko recruter ba soda ba yembaka na kombo na yo ole ko yema na Mobutu oui déjà ça la babilo rebelle tant bazo remarquer kazo côte sa batu pour la rébellion alinga ça la place au yazali et comme le roi état na ye asana ba infraction et belé mais ce que sont comme trop c'est trop ba funda na ba hôtel la batu mabe azo ba espace à l'état n'est côté à mwanda wana tonga ngo e koma ya ye donc nyonso wana azana ba charge belé mais moto bongo ko kozali bo so batu te pamba te asana ba mbeba e belé moto azakali bo so batu faut éviter ba mbeba pamba te bato nde batala kae azalo rola miroir ya bato tant population kotala yo zana batache bila kozana bosenga kotalo mingi te pamba te ozo sala bosoto na misu na ye mais so moni ete makambu mabele kiende kozo il faut démissionner et ça normal ngala koloba ete bandeko ba imboka bakomi penza bakomi kozwa penza likanisi ko yeba ke papa yebisa ki biso to se prendre en charge mais bato bakomi ko se prendre en charge moto komi na likanisi te moto so ko sala mosala ki to kote babenga ne bonga na meza déjà likanisi malamu ndeko faut démissionner ngala za pour en tout cas na pouye yango ndeko faut kende penza ba misusu balobi o to benga ende côté bon ebite so na ko benga Zoé a démissionné kambo ya kende wana ndezali ko sala passe est-ce vraiment ya solo ete akondima kotika et siko azomi pour ki akende na kimia lokola ndeko na ye
te nyonso ezalaka kaka lokola maseki ndeko tunda ya kasende amonaka mpo lokola maseki ntango azwaki mpe lettre démission mpe adémissionnaki na ye pamba te tata mokambe ekolo alobi akoyoka bato akoyoka susu bamwa lisanga moko ya bato te bakanga mboka en otage akoyoka nde bato me ntango kaka bato balobi le peuple d'abord wana balobi ete tolingi lisusu ete pamba te soki bato balongo na mboka wana ya kogouverne banzinzi to bangungi te bato wana kaka ya kokonza bango nde baboyo kogouverne banani bambisi soki bato wana baboya koki kokende eza mabe te ato beta pe mwa lisolo ya mwana mboka Vital Kamerhe tomonaki ba visite belé et salami tomonaki ya Bécholé et puis il y a d'autres visiteurs qui ont été là qui ont fait la visite kuna na prison Makala la prison centrale mais tomoni ba interdit ba visite et pas naie pour que batu ba ya sous kota la été ndeko kindoki bo ko ina neza kasi na biso me boni yo abe ko loba na moto o muluba o mungala est-ce que bino ba terre tribalisme est-ce que siko biloko bongo okoyebisa nga mabe basaki déjà na plan na bango bayebi ke nani président ya coup asa mutu na bango ako décision chef de l'état tango bando kende ka étape la ko tanga komba chef de l'état ndo moni sikoyo makamu na bango e kei na mai ndo moni bazui panique bakomo beta ba tour na prison parce que yazaki pio na bango tango INC fanda kimia bayebi ke FCC za na terrain na lobaki loko banda kala siko lelo INC fandi kimia FCC za pio na bango munene lelo bazo lobake to na kati ya coalition tozo sala boye bango bazo tuna biso te mais bango babosani berera makasi bango basali 5 batuna bato basali basana bango en coalition omoni mwana mboka nga na pesi longonya penza na moto o aspeci likanisi te bato baya lisusu kuna te pas bate makita ekomi kosala na ndenga mabe to kayeba nungu ete balingaki bakimise na prison banani balingaki bakimise na prison en complicité na ba garde na batumsu ba kuna na complicité na bakambi mususu ya la police. En tout cas, on a un sous chef de l'État, na armée, to sepeli nango, to za na posa li sous ya ordre kota li sous na la police, to yeba nanya za nani. Et surtout na recensement ko senga biso ko pesa biso penza bo kasa ko yeba ke ba congolais baza nani. To ko boya biso ba rwandais te. Mais la kati ya Rwanda biso ba congolais to kenda ko beta tolo te, to za lokola banyama. Ata so ki na brasa biso ba congolais to ko beta tolo te, mais boni biso to ko za na place te ata na mboka la biso moko. En tout cas na pesi penza muta pesi di kanti wana ete ba ye kende ko ta su kamera te batika fana ki bato belé okende kotala ba zebelé bato kosala badon ba zebelé ezala bana msoki ta la santé boyo ki na pasi pour ça olela oki passe ko kotala avec mukuna mais mukuna pas dans ba problème est-ce que baki otala mukuna te ikara baki kotala kaka ndeko Vital Kamerhe moni ke kotala visite wana ezana profil moko boye pamba te barataki kumoko ya munene lelo bakomo beta lisolo ya dialogue lelo c'est akomi kondima asangana na FCC. Donc le quoi bazar déjà en coalition na la muka balara déjà en collaboration déjà na la muka donc baba ici FCC na kati na bango basala dialogue na bango wana dialogue basala ngo na période mo o toza na kati ya crise te période tozo sa mutu na place na ye mutu aye baka so ba tio ministre songolo faut sala musala pakala il faut ça ka musala pakala donc yo so kanisa loko se retrouver na kati te crise ezate so za posa ko ba crise faut ta na ba chambre na banda kuna otala ba crise eza wapi bo biso to tala na ba kwenyo so Congo crise ezate mais Congo zo zonga ne en ordre Congo zo zonga ne kwa bamboka nyonso ezalaka en tout cas wana na pesi longonya na moto apekisi ete bakende kotala ndeko Kamerhe te wana penza so ya musala kitoko ndeko Kamerhe pe maintenant na kimia na kata prison to kota likamune sima azape na mikolo belete ba pesa ki comme 20 ans mikolo te belete vraiment ba réduire il ya nini ndeko pe mala kimia penza nga na sepeli penza mona mboka na sepeli mwana mboka Ange Kashila to lobela moi affaire o ezali ko sala moi rage na internet ba vidéo ba photo et tamboli affaire ya Tambwe Mwamba Alexis Tambwe Mwamba to moni une dame abimina mwana ba lobi ete ba image ezali ete azali mwana ya Tambwe Mwamba to ebite to kokozo mo likanisi na yo pona ba image ezali ko tambola oyo likambo wana toyokaka banungunungu kande na yebisaka baninga balobaka mboka etambola nungunungu te me nungunungu nde ebimaka pamba te soki obeti mai libanga te ekoningana te soki mopepe beti na mai te mai ekoningana te mai eningaka pamba te tolobaka eloko wana ete bato bazokamba biso bazotambola penza na ndenge esengeli te eske ndeko Tambwe Mwamba azangi misolo ya kokipe mwana wana tana mama wana ezosala soni mwana mboka na banza kutu koyi koleka yango pamba te
eza eloko moko tokoki kolobela yango vraiment boye te ye moko tamwe mwambana tanga azomona mwana ne moko na video ba filmer na telefone na mwasi na ye kosala nanu mutu nanu bongo après yo ye kotelema awa yo susi na yo kaka osala coup de to remplacer Fachi wana bandoto ababa kipe famille wana basi nyonzo sundola na bana kipe bango po bango nde ba richesse na osozo kanza ka richesse na yo ko récupérer dit sa Fachi wana bosana ndoto ababa. Moi, jusqu'à chez le président Donald Trump a sili koloba été ba repousser ba élection na mboka na ye aussi a sili kozoma président ba repousser par rapport à Covid-19 ndenge ezo se propager ndenge salami partout dans le monde to ebite likaniso na ekoki kozongela biso pété awa na école na biso to na mboka na biso ata kokozonga to kokende te kotala déjà boye élection na 2023 ezate. Mais l'élection en 2023, ça a été Kabila salisi biso ba élection boni na mboko to kolilaka pasi. To ko sala élection ka ba mona biso to voter. Mboko bokenda osala ba élection bo sala ni na carte d'identité, boye ba raté ba nani ba ba zo voter ba congolais to ba congolais te. Mais ça la mboka ni. Mboko za na kati désordre. To ko l'élection na boni. Il faut to se peto lukato bundana nu biso opposition les na posa ya ba dialogue wana. Wani te ba kotelemela premier ministre était aluka ndenge nini akitisa dollar pa matete tata tseke des akisoko koti na butu. Na air moko moni dollar rebouger mais boni oyo biso to tie to ko tala za ministre ya mbako ko sa eloko te pona nte ko teme na ko lobela na makambo na o etali social to ko sala ndeni social na biso fanda to ko sala ndenge nini biloko la biso kitaka et puis ndaku bazo futa en dollar to ko sala ndenge nini ba locataire ba banda ko futa ndaku na franc. Est-ce que masolo a bon to ko beta te neti maponomi ata to voter lelo to aka na situation to sala kaka to banda ko voter Kabila ça dit biso combien de maponomi ti lelo to lela ka passe to changer ka si ba carte d'électeur to ça suna posa maponomi amba mbangte to ça na posa ko yebisa tata mokambe ko loboye to ça na posa to lia to ça na posa to futa banda ko na biso na franc na mbongo na biso to za ba américain te to futa ka mbongo na dollar to za ba américain te. Et ça te ndako ça te au fond que somba so ye loro moko na Chine est-ce que somba na bite garantie ba kenda ko somba na Chine na dollar ba kenda ko somba ngona donc et ça mistolo ya biso bandako mabele na biso boni na biso moko to teka ngo kana dollar et lo biloko ya ko senga tata mokambe ko ngwana ameka côté la biso makambo ya kolia ameka pamba te na moni déjà makambo ya régie des eaux simba banzela déjà zo simba mingi to tele masangu fufu lokwa balobaki ba kolo social. Oui, social les obonga pambate na yoki déjà likambo ya Bukangalonzo ne banda na régime passé. Ezaka na régime passé mbongo zaki ba congolais mais ekomaki na kokende na poche ya matata ponyo na Kabila. Pambate Bukangalonzo o banda oteka na ba pemene ezaka ba déchets. O penze banda ko sala banda ko teka na Afrique du Sud mais mbongo bibaka ya biso. Budget bimaka ya biso siko tolunga basala audit nango to ba nani bayibaki mais mona rande ko Kabila za impliqué na makambu nyonso siko biloko boy foko luka kozongisa mboka nanu na kozongisa état na normalité nyonso ndenge za na bamboka nyonso mais yo zoyela biso e mukolata moko te eleka élection za la tozali bongo na mutu na yo papa yo mo faut raisonner te banda to bando sa élection eloko ni changer élection to kena mbangu na likambu nini biso za to luka élection pour changement izala to luki Fachi. Moi changement comme kota yo so lepso mbang est-ce que mutu na yebite ke Covid-19 e kangi mboka ata bande ko balingi baganga na Amérique on so ko ganga se baza mitema mabe mutu nyonso ko lela komba Covid-19 bazanga mutema oui bazanga mitema mutu nyonso ko lela komba Covid-19 est-ce que faut to betela batu nyonso li solo ke e koti e memeli biso crise ke to sali bote pona ngo yango nga na lobby atako bango ba dilikanis o ya Amérique wana et puis ya Trump wana e ya wa te donc on a pour ça élection 2023 te on a pour ça changement de la 2023 donc on c'est la moi changement on a 2023 élection na mutu lango ezate to sala ngo belé to sala to zo ba carte d'électeur belé to on a pour ça ko zo ba carte d'identité ba ba ke ange kashila ta chaka makelele boazaka nani ba ba ke Sephora Kings ata lo ba boazaka nani ba ba ke Mike Lusoladio azalaka nani ba ba Shako azalaka nani toyeba nani aza nani toza na posa ba carte d'identité o la kisa boye la kisa carte na o la kisa carte d'électeur na mboka nini eza ba vanti moko ba théâtre donc to so carte d'électeur te passeport si ko yebisa na pe passeport on a pris nini passeport ko lelo kiti na $85 mais na pris nini passeport wanda pe kiti on eza ndenge tozoyo ko kita e kiti pe déjà maman on a tozoyo kate bilo ka fatisa yo kate et ça avantage te to sala mais tozo lunga to lité ta ko loba to lobaka boloba boko sala ni ko loba to lobaka ba yo kaka
tolo ba rapona se pesa batu te na ya rapona sa ki dia lelo te soki na za mwa mayele muke ya kobakisa yango tia po muta ko kakaza te tolo ba boy po ba o bakambaka biso ba yo kaka so ngana ko telema na bandolo bake élection funa za liboma donc ngana na posa na lia na posa la classe déjà sociale bolukaka sociale déjà classe ezo faire partie ya sociale déjà classe bana ba futite mwana nga futite a futite atangi ofele malgré Covid-19 fait déranger en mais atangi ofele oh la ngangi na futa ba 200 ba 300 na futi yango te siko wana na robeta maboko to na wolola yin kale même ba sango wana ba compliqué wana bango nde bangai ba bebisaki ba lingaki ba bebisa gratuité bon moni déjà place bango déjà bazalaka donc mutu nyonso ayebake soko moni abeshole azo sala déclaration na ye bozwa déclaration na ye bozwa ngoka pona ye moko pamba te abeshole azo luka ba intérêt na ye moko lokola la muka partenaire na bango ezata na poste moko te nde bazo luka basala siko coalition basala force fati lokola za la population azala peuple le peuple gagne toujours le peuple gagne toujours le peuple gagne toujours yango toyebi sa fati boye abanga na été ya bon sané social abatu toyaka poto kumisa te ki jale lo te toyaka pona oyebisa e passe ba congolais ndesa biso ba congolais to na biso na posa ba élection te so tuni bat na nzela ba biso na posa ba élection te ba moni déjà moi nda mu fatia lobaki ki a rosala c'est salami classe déjà tout le monde les ont fait ba nzela déjà presque à la fin to comme ils sont kota na to comme toucher maman il y a tant to toucher déjà bukanga lonzo to toucher déjà masangu déjà so to longi yango déjà et simbi nango donc ngala ngosenga kana bato bakambaka ba meka pe rosunga biso ba meka kosunga mboka pamba te bango basana likanisi moko soki balingi basala eloko moko ya malamu ekokende na mapeka tata mokambi kolo po yende kolo Kongo bakokumisa ye bakosala mais peso sali musala na ebonga na ya kitoko prochainement pe mbala sima bakozongisa yo bosungi biso soki bafongoli ba déconfiner ba fongoli ba frontière na biso ba batalaka makambu ya banzela po ndeko Kabila asi akangaka Kabila kangaki ba entreprise nyonso akangaki ba société presque mingi na compte na ye akanga pe na compte na ye wana olasa lango ata esepelisa ba imboka bande kolela oto bande ko soma na 1000 francs ya otekela bisongo na 2000 francs mais yo moko tata mokambe kolo ozala ba entreprise bele o pekisi ba imboka basala musala na ndenge sengelete bateka na ndenge sengelete pamba te yo ozala posa misolo ebele ngonga ngo eseko kito ozala posa ya bato misusu batia mayele penza na place wana ba frontière na biso place tokangami balongola ba taxe surtout na biloko kolia bakitisa lufu biloko ezaka moins cher batika lufu kimia ekotisela ba imboka biloko po ete balia bazara kimia ba makambu ya ba mapono mi ba élection to tikela ngo ba politicien so ba siso tshaba makele na bango to boy trouble qui sont pour wana kutu balobaka lisusu te toyoka su koma badepute te tozoka bango lisusu te toyebi te tovotaka mpona nini na yango wana totalaka su badepute te tokomi ka kolele pa tata mokambi kolo nga natalaka lisusu depute te mpo badepute ebele babayisanga babandaki koganga ka lokwa nga boye bakomi mpe na parlema bakokoloba lisusu te bakomi siko koaccompagne FCC mpo edétruire mboka bien siko oyebisanga mama en tout cas ezosala nga pasi moko esengo kotala président ya makasi ya mayele ya bwanya lokola fachi asa na souci ya mboka tozosenga kaka atala mingi social penza atala mingi tomoni social yango ndambo esimbi deja nga na sepeli gratuité yango ba enseignant bazo continuer kozwa misolo na bango banzela yango siko totikali kaka likambo bukanga lonzo lokwa daba bandi otanga komba bukanga lonzo makambo nyonso ezobunga ndeko na ngai concerne nga Ange Kashila tolobela moi tomoni 13 parlementaires bazali kosenga ete bakende na dialogue to éviter dialogue ngo depuis ba temps na mususu ba le raisonner ki otaka ndi na ngonga o balingi kosenga bakende na dialogue bon ba dialogue wana bazo senga parce que ba étape la bango to mitambo na bango nyonso ba chaki ya ko desujet fati ya ko sala ba congrès na bango nyonso esimbite so ba komi ko luka ba chamboka na kati ya chaos ba chamboka na kati ya trouble po tata mokambi azanga lolenge nini ya kosala musala déséquilibré azanga lolenge nini ya kosala musala mais na bandi lokola ye azana sima na ye population de lingi ye population de azo soutenir ye bandeko abeshole basala masanga na bango ya butu basala ya moi bango moka nde bakoyeba pamba te ebanda nango lelo te soki totali bien na conférence nationale souveraine bato babundisaka tata Tshisekedi ezala kaka ba confession religieuse o totanga bakomola bango lelo abeshole bakomi baninga na lamuka bakomi lamuka utezaka deja baza bakolaboro na bango sikoyo
basangani nde siko mingi basali coalition na FCC yango na siko esalinga sengo pamba te na lobaka ngo chaque fois siko bino nyonso bomoni ke babeshole bakomi kosangana bakomi kosepela kosangana mingi na FCC pour mona identité na bango ebiba bo comprendre ke na basango bazaka pe na posa misolo o basala kana ezalaka te ke po esabino vérité des signes ezalaki pamba te bango bazalaki na part na lamuka. Donc la muka échoué, bah la vérité des uns tam se simba. Le rôle est simité, bah que tout ça la dialogue. En tout cas dialogue on a bossa lango pour na ba parti na bino, bossa lango pour na ma confession religieuse na bino. Mo kana biso na crise te, mo kana biso so kende kitoko kala mingi te tozo ba carte na biso ba carte d'identité. Ba tali pe na la question identité na nga oyebi na zaranani. Mboka Ange Kachila tokomi ko ya na suka émission na biso avant to chiter to suka na question oyo to moni était à faire diplôme ezali ko sala moi pasi pa ndeko ngoika sanjina Denise Kambai bazali na moi na débat bazali ko sala moi débat était Denis Kambai alobi était ye muto aidai pour que azwa diplôme ya distinction donc to ebité qu'est-ce qui se passe entre les deux to nito yebate ceux qui va diplôme ngo bazali ko welela ngo kakande na temps oyo to avant ba yebaki ngo te sikonde ba ko wela diplôme ya FCC kufi FCC Panzani ngoika sanji yo pe muninga kabeli yo diplôme yo pe lukande ni ozong FCC kufi bomoni siko biloko bo mama la kati de komo bima sanke batu na batu bakomi ko tubela batu bakomi ko fundana FCC ekufi. Seconde Congo ikasa lingaka ala kisaba to pesa ka batu ba leçon yo moko du diplôme zo na yote ebela mbongo zo ebela mbongo iba pona ko tanga ta soir yo moko bo finga chama kabunda wa étudier chama kabunda la kisibino ke po akoma nenga sala wana eza ya ko tanga ya ye moko ba kabela ete mo siko bino bloko bo salaka eza faute na bino nze pamba te bo tangela ngote tango okomaka biloko okomaka wana monte ke kokani na diplôme ba kabela o. En tout cas, ngai loko na osepena nango kaka pona webisa bino FCC autopesa ngo 2 ans on habite soki 2 ans ou 3 ans eza ebele na ebite me kala mingi te FCC to yoka ngo lisu na matoi na biso te bomoni déjà ko panzana nango déjà ba misu ba banda déjà ko funda na déjà po John Numbi alobi ba fundi ba kosele makambo pa chef de l'état ba na ba koseli kaka bango na bango bata FCC donc FCC ekufi FCC Panzani mambo sone comme bima ngo ikasanja sala ba crime belé bon ma ba te belé nzoka somane diplôme sali pasi sali soni en tout cas donc ngala sepeli boyende batu mabetanga comme Panzana boy force da bango ya mabia nezo sila tango zo bima bo mona ke baza susu na sikate baza su na vimula ite en tout cas bande ronyon so bazola nanga to bondela ka pona mboka na biso to lobaka boy pona sengote pona ko leser batu te mais pona souci ya mboka to ngaka to sangisa mwa mayele mwa makanisi na bandeko nyonso bakomelanga kopesa bino makanisi ndeko mo passer akomelenga mais na kolunga to beta solo anana Sephora malasima mais ba o pe bala ninga lisusu pona mbala na bango liboso WhatsApp langa plus 243 82 82 544 56 na bende lisusu plus 243 82 82 540 545 na roloba boy na bande ko nyonso o bakomaka to bazana posa okomela ba message to yaka a polo sala musala so moni ko za o sala o zana posa ya ko ede biso po ete mboke ke liboso benga biso ede biso po to sunga pe mboka me ko benga biso na ba makamo intimité te ko benga biso ma intimité te grimace ko tunga na banga ngote pamba te o to leka se leka na ese ko kana ngona banga ka te me mama o benga nga pona bisanga na lingi no benga nga po bisanga mama Ange Kachila olobaki boy prochainement folo baboy nga na za posa bo benga nga bongo ko bisanga ba makamte o soki boy te na za posa to sunga na moment oyo to na posa osala ba jete to yaka pona oseka te to yaka pona ko luka soki mibali te to yaka nde pona ete to bakisa moi 1 plus ata na bakisa 2 3 te mais na bakisa ta 1 na bakisa ki pe na kombo na nga Ange Kachila en tout cas na tondi bino penza botondi na tondi penza rifer Kisombe, natondi Papi Kelly, natondi chaque adasi ba caméra Mike Luzalado, Jeannette Kachila. En tout cas, la bande na sukiwana Merci, chers internautes. Donc, comme nous avons émission, merci pour la fileto bozo la qui s'est toujours na kata tinka télévision, na pesi bambo tebele na bazali la chaîne, na ba boss nangai Papi Kelly na Rifin Kisombe, Bénédicte Mwanza la fraise de partout, hein, ma copine préférée, la copine de Kings, na bossa note Bénédicte Mwanza moté mali da tango. Donc la Steven Nyanda la sexy, na bossa niopete, Clarisse Numi la sociale depuis Lubumbashi, Jemma Kindolo depuis Majesté, après la bossa niote, les cadets wak
pour la bande soit pour côté en contact dans les cadres waka bon contacter ngai beaucoup côté en contact dans les cadres waka parce que azali na ba service ebelé à part habillement donc azan ba service ebelé il y a ba décoration il y a ba fête ya maquillage na les cadres waka kozwanyoso donc na bosani pété ser na ngadi dogaba na kilo ya Londres ba lobi pona ba ombia solo il faut que côté en contact na ser na ngadi dogaba na kilo ya Londres donc na kati ya Londres nde ba ombia solo vende pas ser na ngadi dogaba na donc tout le monde na balasima ba mbote belé na ba remerciement et pas caméraman na chaque atika ngate ba mbote les sous na Mike Luzayo dio papa non monto on s'est dit au revoir à la prochaine numéro.